Voici l'homme te souhaite une heureuse année. L'homme des douleurs, voici l'homme. Voici l'homme. Tozongi na liloba na Nzambe, Jean telema likolo, chapitre 4e, 15 tozokita. Jean 4, à partir du 15e verset, tozokita. Évangile de Jean, chapitre 4, à partir du verset 15, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. La femme lui dit, Moi si alobi na ye, Seigneur, kolo, donne-moi cette eau, pesangai mai oyo, afin que je n'aie plus soif na tinete na yo elisuposa ya maite. et que je ne vienne plus puiser ici. Ete naya kalisusu kotoka awate. Va, Kende, lui dit Jésus, Yesu alobi na ye, appelle ton mari benga mobali na yo, et viens ici. pe yaka awa. La femme répondit, Mwasi ayanoli, je n'ai point de mari. nazalaka na mobali te. Jésus lui dit, Yesu ayebisi ye, tu as raison, tu as eu raison de dire, en tout cas, oza na raison ya koloba, je n'ai point de mari. naza na mobali te. Car tu as eu 5 maris, Po ete oso totalize mibali mitano oyo ozwa na vie. et celui que tu as maintenant n'est pas ton mari. Ezele oyo oza na ye sikoyo, aza pe mobali na yo te. En cela, tu as dit En vrai. tout cas, na wana, gamba pambulo, ozoloba vérité. Seigneur, Fanda na se. S'il vous plaît, nakosepela bopesanga matoi parce que toujours évolué dans l'enseignement na biso. Natalisaki que libala ebebaka après 3 ans ya libala te, bien 10 ans te. Libala ebebaka 2 l'engagement, 2 le commencement. Obali mabe, obali mabe. Popesanga mato, je vais vous dire des choses aujourd'hui. Et supportez-moi. La plupart, ya makambu mabe batu bazo vivre na mariage. Ezanelo umuku ya sikate. Soki bosala ki fiançailles ata ya 1 semaine. Ata bosala ki fiançailles te même ata na moi 3-4 fois rencontre bosala avant bon ensemble na libal. Okopesanga raison que malgré l'hypocrisie ya fiançailles, mais il y a des signes, il y a des signaux. Nzamba pesa kela isa mutu nature ya muninga. Mais l'amour aveugle. Ezaka na ba signe mu elekanaka na fiançailles. Ya hôtel oh, ndena sali boy. Des fois, on a singé pardon. Des fois, on a une blague. Mais parce que Dieu parle cependant tantôt d'une manière tantôt. Et ça, c'est la vie à Moutouté. Ça, c'est la Bible. Et je vais vous dire, et je vous ai toujours dit, saisissez-moi bien. S'il était possible, na cimetière, il y a nécropole tokoti tobali ofungola lilita moko na moko totuni yo okufa ina neni alobi okufina ajini na alobi avant okufa sinye nino monaki mutu moko ko kufa te soki nzambala isiyete mutu moko ko kufa te soki nzambala isiyete pour preuve pour popesa nga raison na amunazolo d'où venez que na ba village na ba mboka okomona ba papa na biso ba para na biso ba belaka abelaka biki abela biki mais okomona maladi mususu alobi bo bengela nga bana na nga nyonso na la kabam pourquoi zolaka ayebi ndenge nini kazo ufa omoni peso kala kibana 2 jours après asaleni nini la isieki skozo ufa pourquoi mbala liboso lela belaka ite pourquoi mbalo azolaka
C'est que mikolo yakala ba développer ka vraiment sens wan. Ya ou comprendre même ba signe. Ya que non. Cette fois-ci je vois que c'est la mort. Bana nanga ba yana la kaba. Mais si ko ba jeune actuellement ba zo vivre na loyenge za ibele. Okoki ko kufate so ko ba signe te. C'est pourquoi mon ami bando to musu mutozo lot. Mais zo be tango kara. Nzoka ndende liwo mu bimba yangwana. Tanga Bible mona na mukanda na Esaïe 43 je pense. Bible zolo ba que nzamba tinde Esaïe kende pa ya Ézéchias mon serviteur. Yebisaye qu'il se mette en ordre. Qu'il arrange, qu'il puisse à ça le même, comment on dit, testament. Acha ordre nanda unaye parce que maintenant nazozo mulimu naye. Baby se ibino ke nzamba yoka isonya oyebise ke nazozo mulimu nayo. Nzamba tini profite bise nazozo ye. Ndenga moko pe nzamba ko lebele me mutu na ndoto. Même na mariage. Et na ba signe moko elekanaka. Lero zo vivre na mwana mopali. Ozo talaka bo lobi mwana mwasi oyo. Mwasi ya mutu makasi. Bayebele eka na fiançailles. Au moins ba signe mo otalobi elle est têtue mais je l'aime. Et l'oko ebo makabatu nde je l'aime. Vers bwana ne peut-être pourquoi nzamba cheka una mariage. Je l'aime. Non, il est comme ceci mais malgré ça je l'aime quand même. Okanga ki misu, parce que okanga misu oko vivre ango. Mubali ya makambu mabe, mubali ya ndumba, ata okangie na mwasite, ayeba na akaka na ibande. Mubali nini bozo kendene na nzela, boza yo mwa fiancé les deux fiancés, bozo tambul. Mwana mbali mwana mwana mwasite. Donc yo mwana ibilo kwa nete. Te, omona kabilo kwa nete. Lelo ndezo yo olebaka obali ndumba. Okipanga ango. Olanda asantima ya bulingu. Oko vivre ango. Libale beba kanaji zante. L'homme reste ce qu'il est. Moutou a changé à te. Ba ose binote. J'étais même na sola kana basala nzambi je crois on se rappeler. Je peux pas tout dire ici mais j'ai insisté pour dire que l'homme ne change pas. Qu'on ne vous trompe pas. L'homme ne change pas. Parce que même en réalité, nous sommes fandia. Amen. Pourquoi vous savez que depuis qu'il y a une église, on change nani. On a lukuta, on tire lukuta. On a un namdam, on change nani. Pende le sumo tirala na nzambe na ngani misaka pone lukuta. Combien d'années dans le Seigneur? L'homme ne change pas. L'homme reste ce qu'il est. Nous devons dire imia. Nazotuna, même s'il est en Christ, tout ça le bat. Depuis on dit mais Yesu. Les souvenirs nous tombent bien la prière là. Ce qui n'a lobby, en tout cas, de la Bible, c'est lui qui est, parce qu'il est saint, c'est lui qui s'approche de se sanctifier davantage. Au serpent nani. Na kandate. Toujours sur le papier Israël. Na kandate. Au banja ulelo. Ya kandano ya kalate. A uskoza na Christ te. Christ alongoliango. Bishop Kangami. Bishop Kangami. C'est-à-dire que l'homme reste ce qu'il est, papa. Ndozo mone manzamba zo kende plilo na mukanda na Jérémie. Est-ce qu'un Éthiopien peut-il changer sa peau? Un léopard peut-il changer ses taches? Quelqu'un qui est né comme ça, a changer nani? Ndo mone David zo kende plilo zo nzambi yo elangamba. J'ai été conçu dans le mal, enfanté dans l'iniquité. Alors ce qui n'a pas la makambo, faute n'angaïté, conçu dans le mal, enfanté dans l'iniquité. Alors c'est ce qui est à moi. Nous David, Paul ce qui est bien n'habite pas à moi. Je connais ce qu'il faut faire, mais je n'arrive pas. Et cela ne dépend pas. Il y a des choses qui ne dépendent pas de l'homme, c'est sa nature, c'est ce qu'il est. Alors vous vous attendez qu'il change en quoi? Moi, je suis mais abotama brutal. Avec qu'on a parents et net azo na balek.
yo mobali omono nini papa abota ye mama pese libele abanga yete ka yo mwana mobali pona ni po bali ye yo kutu atikala anona intimité eloko kubangela yo nini susu suka banga papa na bangote. C'est pourquoi Bokeba n'a choix, Bokeba n'a engagement. Libala, c'est le départ. Boteya ba frère ou ba fanja. Mubali akeba na basinya ibande. Moi si keba, l'air muto zoya, yeba kotala ye. Yeba koza le vigilant. Il y a des pilotes qu'il faut muto tenir compte. Langage à muto ezandengeni. Akolo ba makamu mineite. Soko la misato na ndambo ezi alukuta. Ko de ouvre akosaka mingi. Lero soko kokota na ndako. Ozozele nini? Verite nini? Ekuta wapi? Oza wapi? Aza na ndako. Azoso na zana ville. Est-ce aza na ville? Après, vous tenez, ah, mais yo, je suis en ville. Oh non, je voulais déjà partir en ville. Je suis en ville. Yo, je suis déjà en porte, je suis en ville. Je suis en porte, je suis en déjà en ville. Je suis en ville. Vous Hollande, le mariage, c'est d'abord le départ. Donc, il y a un point, il y a destin ya nzambe ezalaka. Bible ezo le belang. Na ko le beloko ya ko inventer te suke le bamina Bible te. Eliezer serviteur d'Abraham. Abraham azo tinde na mission kende na Mésopotamie. Kuna ozo mwasi pona mwana nanga Isaac. Alors mes papa, vous me demandez ce qui est difficile. Na mo ya lelo. Mwana mwasini na kolinga alanda ngai mukolo boye o na ye ko balaye pour un jeune garçon que lui n'a pas vu. Tamso okanisike nazo osayi. Mwosu nyonso olinga mona mubali apprécier. Atala quand même ba genre na ye. Au siko yo zo obligé ngai non. Nzambe oya bimisa ngai. Nzambo alobela ngai, ajurela ngai. Aza mwana na mutute. Akotinda ange na ye. Akozale liboso na yo. Pe likambo zo mona difficile o ekokoma facile. Omoni ndenge nazote ya. Ba jeune ebele bazokota dans l'embarras. Panjire pasteur azobangisa biso, onje siko papa to komiko banga na kobala. Ndenge mu Eliezer pa koma ana etapwana. Et danelo okobanga te mais au contraire je te prépare. Libala ekozala facile soko s'engager na Nzambe. Mais soko ke ina ndenga maina makila zero. Okosuka lokola mamu azotala ngaya. Ndenga fajwa na zosufu, azokufa na ndemo moni hapo. Makambo na zote edana ba marié mususu. Posata azwa basanya kima na Mateo. Azo mituna suki ba bandela ambele na mizongi si jeune na bandeli. Nde ofanja. Place musozo mituna me Mateo pourquoi bateka ngutelera ngana za jeune fille. Na tuna mukolomoko. Koza l'hypocrite te. Na tuna mutuno memo mukolomoko na poto na zote. Ça le tondi. Na tuni bangu bino bato apoto bobenga na chéri balibi oui papa. Ici à même les apôtres tous en Afrique après tout. Bébé, daddy oui. D'abord OK, tant pis. Admettons que n'a pas quoi. Daddy, baby, tout ça, chéri, mon cœur, mon âme, mon souffle. Ajoutez tout ce que vous voulez là. Donc, la fondation. Fondation? Fondation. Fondation. C'est-à-dire qu'il y a une dépendance beaucoup il y a vie na ye. Fondation. Na vitala ba hypocrite. Landa matei. Na tuni bango ka na place ya daddy baby. Na bika ndenga to fanja. Pa to atiro efungwa. To monika Yesu Kristo. Anjite. Yesu Kristo akiti u atemina share.
place nga pasteur na tim abi François Fandana Yesu ali pere mikro na nga Yesu atomboli peli pe boy tomoni ba poto ya ikuloswa atuni botali nini pa poto ngaite to biyo ateli mabo tomoni ba set après atuni ngamu ona ye na yo olela na bino bo souffrir trop tozo bandela zéro na ko tenir mutu compte te ba marié nyosu ya mibali bazana sal batelema ba marié nyosu ya basi bazana sal batelema nani alingi na bandela na zongi se mwana muke après apona mobali ya sika soit na tuni bang nani akozongela opona mobali na ye papa ban ou bien osepele opona mobali mususu ba mama nyosu batomboli mise papa to opona ya sika nabite ba mama baza bato aloye ngelo to na ba papa na obandela na ozonge pa na yite na tuni bang siko monkero ezani na fondation même ndenge to fanji na pokwa yo lingwe bisanga ke Yesu Kristo atelemi awo atuni yo ozozongela papa wano bi obandela osani boko bandela so omani mutu albina ozongele kaka aza hypocrite mais Dieu n'aime pas des hypocrites. Dieu n'aime pas les hypocrites. Hypocrisie. Tu sais, il y a une chose dans la bouche, tu me le umsus. Toboite. 5% peut bakuzongel. Parce qu'on ne peut pas dire que tout mariage est échec, non. Mais il y a des réalités dans le mariage. Voilà ndamate. Abraham ayebisi Eliezer nzamba kotinda ange. Makambo eza difficile ange okomisa ngunini. Soki nzambe atamboli liboso no ma sœur. Okomisa nzambe. Mais soko ke yo moko. Osali choix na ndenga na yo moko. Nde pasi ebele bazomona. Les serviteurs que ange na nzamba kozala liboso. Abraham, papa, si tel est le cas, je m'engage. Les repas qu'il y a commis catalogue, mboke moneni, netina sekuna. Abino, il faut n'a de cirque ange angwe. Parce que les tambulin zela, croyant qu'au mon ange a tenu au kewap, ngayo token, amoni yete. Akomi pembe nyambo, mais elle va au tindange. Njanja unano yete. Na sale prière ange angwe saleni. Aïe. Nda lobi, éternel Dieu de mon Seigneur Abraham. Je te prie. Fais-moi rencontrer. Aujourd'hui, c'est je désire. Je te supplie. Je t'en prie. Seigneur, fais-moi rencontrer ce que je désire. Et use de bonté envers mon Seigneur. Que la jeune fille à laquelle je dirai, papa, soit seule que vous avez destiné. Destiné veut dire quoi? Là, nous rentrons dans la prédestination. C'est comme pour dire que moi, nyonso ya mubali ava botama na mukili. Pone biso ba para moi na botami sika. Mais pas na nzambe. Nzamba yebaka na nombre ya bana mwana okubota na mukili. Na ba kombo kopesa bana nzamba yebiango. Moi so yo kobala nzamba yebiye. Mais qu'est-ce que le diable fait? Qu'est-ce que le diable fait? Le diable s'arrange pour sauter le premier. Il y a que na place. Il y a que onzo mwazio nzamba bongisa pona yo. Satana opeso elo mususu. Nda Isa. Jacob akende kinanda wa Laban. Po bala Léa te. Jacob akende ipona Rachel. Mais Dieu est venu Léa. Oh non, okozwa na no yote so inanu ya yete. Ba imposa ye mwasio. Atikala ko uta na volonté na ite. Et c'est ce qui fait que libana mobimba. Léa dariki onjire mutu ayi osomba bulingwe pa mubali. Ende koma chaque kobota ma ya mwana azopesa kombo moko ya expression ya douleur, expression ya passe. Et je vais vous dire une chose. Muto condamna Ruben ezanzambe te.
muto kondana Ruben za Ruben te makambu Ruben yaki kosala ko ushena mwasi ya papa na bango bala ele ye mabe e utina yete e utina nani na expression ya chagrin ya mama na bango na ko bota mwana ya liboso le ya zo bota mwana azoloba l'Éternel a vu mon humiliation. Dieu a vu combien je suis humilié dans ce mariage. Et il m'a donné un fils. Il s'appellera Ruben, ce qui veut dire humilié. Talana pas sur Zobi Kanalibal, exprimant que l'on moine. Nde moine o yaye mobimba ya libota, papa yaka ku humilié liboso balé ina yenyos. Lobelanga tangamo au papa te. Jacob appela ses fils. Et leur dit, assemblez-vous. Je vous ferai connaître ce que vous arriverez à la suite des temps. Ruben, toi, mon premier-né, en présence de tous ses petits frères. Ma force, le premier, c'est de ma vigueur. Un petit comme les autres, tu n'auras pas la prééminence. Car tu es monté sur la couche de ton père. Je t'ai maudit en présence de tes petits frères. Na longoli yo yaya. Bango ba komi ba yaya yo komi na sena bango. Quelle humiliation. Mais ceci vient d'où? Dis non. Et le nom là vient d'où? De la souffrance et à maman nanda kwa libal. Mais pourquoi maman a souffert dans libal? To vanda te na ba famille to zo kol. Ozo ka mama na bino zo lela zo yebise bino bana na ngai. Na libalo. So kete ki pona papa na bino. Mbena kenda. Na nyonso nga na moni soke teke na bota bino te mbeli na kenda mena oko utika bana na ngai babo kwa manambanda te. Je préfère na subir ba humiliation nyonso mena mona ndenga bozokol oyoka ngona ba mama tele tozokol na zondi ma ba humiliation nyonso pone bino ndo komona défaut yo mwana osadata yo mwana mwasi mama soupçonnata na garçon mama bandi ko lobelo azolela abandi ko espena pass uzo ningo sada ngabo yoko sada ngabo bino boko sada ngabo lelo suki nazonyo ko mananda useza pona oboko lebini lelo yokendo uzwa zen so yeba ngana fanja po mama uzo sentir uzo isi mama uzo kabilo kwa tena vie mariage lelo peut-être qui bouge nage na lo yenge ya bolenge ndezo salo lo yenge ya bolenge ndezo salo ya ndenga na zo te peut-être zo contredire. Il y a des réalités dans le mariage. O muto il a aussi le certain. Pena zo msuko kanisa teke ko fanda na libalo ko bota bana ko kolisa bana nde ko zaleres. Non. Ba mama ne so ba mona yango. Mais ba sacrifice mususu des fois maman ne zo kufa boye ozomone maman kufi passe maman kufi tant mususu ma be papa zo salaye maman zo kufa souffrance mais l'essentiel bana nangai zamba zo lukum atana zo kende bosubo komi bato boyoka ngute koyoko fanda ngana na mateya lo yengena opesa yote na zote yo nzamba pesinga osepeli uvandi omoni clair te uponi na yo bisika ba koloba ke prends ton mariage prends ton mariage pour azana nguna push Eliezer a lobby sois celle que tu as destinée. Ah bon? Lere na zongi na place wana ah bon? C'est que moi na mubali nyonso botamak ana mwasi nzamba destina pona ye. Mwana mwasi nyonso ndengo fanjao oyebite ndewo mwana ka mwana mwasi okoli tang musuna Angola okoli tang musuna Lubumbashi okoli tang musuna Isangani utikala te ku imaginer te mukolo muko monika bwe pa ndo mona atamwana mwasi bande kone bayi kozoye o ake États-Unis 2 mois mubali moko abimi na yo obala yo oso mitoni lere ngana bande ukola na Bukavu na ndingana ikutana na mwana mbali na États-Unis ndengeni destin na nzambe sali ke okoma na États-Unis okutana naye lelo nzamba ko lungulo na Angola oke bala na Lubumbashi eloko imagine ata na mutu te awo le yo lelo zana ishas batozo utana na bango lelo
Ndeleri okola ou imaginez comment on est biso. Yo imagine na mutu ko na pasteur voici l'homme. Na voyez koya. Na okoma na icheso ode uri voici l'homme. Ndenga zambara anja amakam. Ndenga pena libalizala. Zamba kulungula mutu boy. Alunguli mutu boy. Destin et c'est que batumbele bay ose croiser. Mais mutu ajirisha abiloko ane zanzambe. Nzambe wana ifoleka liboso na yo. Satan peut ajirisha yaye. Pourquoi prier avant de s'engager? Et ça peut être ce que Satan alinga kota na scène. Nzambe permettre. Parce que Satan peut akotaka. Serviteur a banni prière. Nazana a besoin na kutana na oyo destina pour na Isaac. Nde prière célibataire nyonso ya moi sezolanda ekokoma même sujet no ya prière. Papa na kutana na oyo bongisa ponanga. La Bible dit la femme a été tirée de l'homme. En réalité, si la femme est tirée de l'homme, c'est que je ne peux pas exister sans qu'il y ait celui-là, hein, dans les corps de qui j'ai été tiré. Alors, ça, c'est ce qu'on a eu dans la place au Bimisangawan. De sujet à prier. Te, yo zangunate. Yo zana Facebook. Otalabane mi balo bazo se pele sayut. Moi no balo akata coiffe bien. Ngapenza suki na zuya boy. Est-ce que ndele ufosa? Frère dans na ba Facebook aluka ba profil abana bas. Les deux même na ba site de rencontre, les sites de rencontre. Bipa mutozo poster photo achena numéro de téléphone. Live in Kinshasa. Hein? A étudié à l'Ulikin. Comment on a rencontré sur Facebook? Taille. Mannequin. Aime la musique. Musique chrétienne. Aime la musique chrétienne. Et le sport. Et le sport. C'est-à-dire que nous sommes mi vendredi. Oh, you peux comment on a critère wana bobengan. Zamba zolila na lola mon frère. Mais ce qu'on l'andeli bien, a étudié à l'unique na wana. Dans musuna unique na kende ka inscription. Et simbite et kalika na Facebook a étudié à l'unique. Ndema kamutozo mona na internet. Julo okota na libale diplôme ya unique na za pieza te. Ozo nyo ole mukili wepona ni. Mariage. Mariage. Est-ce que une sœur chrétienne doit faire ça? Est-ce qu'il faut se le bilo kwandi wana na vina yo? Ozo luka nini? Confiance na Nzambe za wapi? Usalangwa hein? Munde ovanji kimya. Place azami tuna wana pe mabe makasi. Okosa le marketing a mutu te. Ozo miteka. Oza boisson alcoolique. Tout bien. Oza cigarette. Pour la publicité, il y a avantage na yo. Bien savon. Bien les débeautés. Eliezer Assembly. Seigneur, toi qui connais le cœur, fais-moi rencontrer. Yonde oyebi guya Isaac. Yonde oyebi Jeanne ya basi Isaac osepele na bango. Yonde pe oyebi nandenga ya Isaac. Mwasi préférence na ye. Jeanne ya mibali ya zoling. Oyebi mwasi wan. Oya osepele na Isaac. Pe oyebi o Isaac osepele na ye. Salke na kutana na ye. Oya ko vangi si Isaac kimya.
o peyisa akozwa kimya sadake na utana na ye usambela bongo lelo kende obani so kende kinandenga nawo lelo uzomona uzomona tokesko na mukanda na Jean tosilisi Bible doba que Jésus akutani na femme samaritaine na libulu ya mai Jésus a tenu a commis un place où on a besoin de yé kuli bokende bino nyos na ville bokende usuma map na yo inzala na ko suko tambulate bangu nyos bakei atikali yemo pour une fois tala acte c'est un ordre ko discuter na bokende bino nyos ba seigneur utikende bino nyos ndenge nini baze ko to saye bakei Yesu atikala boye amona mwasimu ozo ya mbangu na krishe na ye akitipe Yesu atikiye atoki lera zomata tantine pardon pour ça mai moyen te na komela watamuke papa yo juif ngai samaritain e bangi bono senga ngamai oye bien que courant ile akasuta entre biso na bino depuis ba guerre mo ele kawan yo senga mai ya wande ni mwasi soko yeba ka mutazo sengo mai mbeli yonde osengi ngai mai ya bomo parce que mayo zana ngwana atele lokena lobi ekosil oye oluka mususu ta mususu lobi te ka lelo akozonga so la tour mususu mais moi j'ai une OK ce qui n'a pas su am et comme une source d'eau vive et bandi ko jaillir na atone jusqu'à dans la vie éternelle mais Seigneur ce qu'on a maya modèle wana na mata anakitaka so oye baka pasi na zo mona pono kitana libulo pesa ngawo wana na vandela na ndako ebanda ko jaillir o ya yo yesila na sengi yo ofinga juif esko yangande Jésus alobi tika ken obenga mobali na yo to c'est comme si Jésus a provoqué ye mais likambo yeza penze essentiel za imususu kende bengela ngai mobali Dieu n'a pas honte de dire que kende ko benga makangu na yo parce que l'ère Salomon a bali 700 na 300 concubines. Na Bible concubine benga ke concubine na Bible. Mais ici Jésus ne parle pas de concubines ou bien soit de chéris ou bien de copains. Non. Va m'appeler ton nalingal olobanini. Parce que comme on a dans sous place non, peut-être Jésus voulait parler qu'il a eu 5 chéris. Papa, Jésus dit va m'appeler ton mari. Mubali na yo kile obenga fiancé te na lobi proposer te kende ko jouela ngai mubali na yo yaka na ye aw moi so oh kana sana mubali te Jésus lobi mais est-ce que je peux vous poser une question bon si likate eza matei muto zo que je n'ai point de mari wan atiki mutu na mbeto so atiki mubali na ndako mais ye moko mutu azo vivre na mubali wana na kati na ye aza convaincu te ke o eza libali mutu apesi réponse na Yesu eza nani je n'ai point de mari Jésus oui tu as raison parce que même oyo otiki na ndako même yo oyebi bien donc c'est-à-dire qu'on oyebi vérité oza na ye mais ozo yeba eza libali te ebele bafanja tu te considères comme ça ngana mona onjire nano na bali te oyebi yango te po oyo ngana mona onjire nano na bali te nakata to na op Bible eza bien mama place au fanjwan zambe na liba unini ongana beti na vie donc azana mubali mais aza satisfait te pona ni makambo bande omone pa mubali wana etienne qu'est-ce que c'est est-ce que ndé mubali na usisa na ye vie ya si Jésus là nazana mubali te en d'autres termes na beteli bakuya bien na likambo libala te njiri ngai nazana lokolo wana te ya oresi na mariage te obetili liba umabepo na nini na vie obetili liba umabepo na nini nako bande vi na bumwana obetili liba umabepo na nini
Je vais lobby, en tout cas, félicitations. Ce qui m'a dit, c'est que comme il est dit, bosso. Parce que yo zone la vérité, aux autres cachés le côté. Aux 5 mat, à l'habité aux 5 makango, aux 5 mibali. 6e libana oy. Maman ne sait aller na 5 mabana. Azana 6e libana. Nzamba zolo ba ezapeka libana na ote. Est-ce que vous avez na makambo na zolo ba? Yes, vous avez au coach mabana 5. Même oyo zasi ko okobima na kati. Et dans la bataille na zo fanda na zo teya. Tu peux tout dire. Mais ozana libana moko. Eza d'ailleurs tant que tout ce qu'elle était au panzan. Oui bien ou bien. Au vandine au vandite. Yesu oyo kutamina ngusi oyo. Kana pete okobimang. Nde place na zo mitun pe na zo zongi solo mutun. Tantino oyo. Oya Yesu ko mobali ya vie aza parce que akomi na 6 et pas na Nzambe ezaka yango te. So ya yezawa. Eke mwana mwasi oyo suka sambeli ta luki Nzambe te. Akoma mimi na jise. Toko tanga Biblia muke. Ruth. Chapitre 1er, bande na premier verset. C'est ce que nous avons. Du temps des juges, Na eleko ya basambisi. il y eut une famine dans le pays. Nzala moko makasi ekotaka na mboka. Stop. Na sina développer livre oyo. Ozolanda. Na ndenga ya normal. Na ndenga ya normal. Ndenga tofanye République démocratique du Congo aho. Mboka ekamba makana ba juge te. Oui ou non? Mboka ekamba makana ba juge te. Oui ou non? Mboka ekamba makana nini? Un président de la République, soit un roi. Il y a un gouvernement, justice et dépendaka na kati na ministre ya justice. Nde ba juge baza na kati wana. Mais mboka ekamba maka na mukonzi ya mboka. Mais awe isire bazo ba jitan des juges. Déjà c'est un problème. C'est que c'était un temps de crise. Mais cette crise était due à quoi? Parce que Nzamba pese ki bangu mukongo. Alors, le kole Nzamba pese ki bangu mukongo. Mboka komi ko kamba na baji. Nzokande, qui dit justice dit règlement des conflits. C'est que mboka ya ba problème, ba juge ba na pona kokata atamakambo. Kokata atamakambo. Bible zoba que le kole sko mboka c'est na modèle wana. Par conséquent, nini eye ko dominer une famine, vous allez côté. Qui dit famine dit crise. Mais cette crise de la famine, et où tu as la crise de la famine était, et où tu as un sommet. Parce que le pays était mal dirigé. Il y a des conséquences. Suite maintenant, c'est là, papa m'a supporté. Comme on a eu Elimelech. Azumwa sinaba na bitu ofanda boinde elini na confusion boy. Papa, église et quand on a confusion te. Église ana mukambi. Après gouvernement. Mais ce qui déjà ba ministre de comme ko zo liloba likolo ya président de la République to vivage angwao na coalition cash FCC. Chef de l'État lobby boy, ministre a juste bien osalate. Mbongo bima na banque centrale, ministre ya finance lobby ekobimate. Ezalaka na mukilité. Ezalate. Tosuka ina nini? Tosuka ina nini? FCC caché ça nini? Les lotos ana union sacrée. Les réunions sacrées, et les bandes sous babla, tu peux investir le gouvernement, et tu as insatisfait. Chef Olubini, ce qui est na dissoudre le Parlement. Makambo ele ite.
crise eza eloko bien te. Même na ndako ya libala mwasi akamba anda ote. Soki liloba ya mwasi ekomi likolo, il y aura la famine. Soki ekomi ndako jitande juge. Nde omonaka bana ya basi bakomi ko découcher. Muto ko contrôler ye azate. Azoya na tongo. Papa zotu na yo uchi wapi. Mama lubiteka ocha mwana malalezi. Leoni kota na ndako. Uzomone niveau bokoni. Uzomone niveau bokoni. Teka kocha mwana malalezi zotu na uchi wapi. Donc suka atake na matanga ba camarade na ifale osego pardon. Ko leoni kota na ndako. Kende opema mwana na ngai. Uza fatigué. Ndaku nyonso zomono. Ekoza na tema loba mibale ezo dominer. Libala Bible l'homme est le chef de la femme. Moi si ako zo décision nanda uta consulter mobilité. Obimi ozoya ozo uta mupaya moko. Na valise na salon. Nino no au chimboka. Akome anete na asuka komi na akoma nano après na oyibisa yo. Maintenant ndenge ni atete mobala za kaboyete yo za mutema moto kota nanu lia nanu to solo l'après. Mais TV za ina mire ke wapi? Ah, na monekeza isubiente na teka kyangu. Mais mwambongo mo unatika ina muto ambeto hao. Te. Na bande ko mona congélateur aneza subiente na subia congélateur. Wane zanda otozo benga du temps de juge. Il y une omoni ndengo ba frère ndengo zo tambulao. Ata otanga mingi te. Mubala dana ba licence ata 15. L'homme est le chef de la femme. Ata mwasi nde aganya kaba milliard ya yo salaire zo ote pas de fois 10. Non. L'homme est le chef de la femme. Tika na yebisa bino. Omoni même na église. Omoni même na église. Nazana voyage. O papa Didi matateya. O kote papa nazana voyage. Mais komeka kolobate na lite. Ngai Didi na yebisa kabino. Yo Didi o yebisa kabangu depuis quand? Didi. O yebisa kabanani. Didi o komeko yebisa bango. Wana tena na bande ulanda na internet. Mbale mu unazo benga mino Didi atele susute. Tena oya. Wana to omi du temps des juges. Papa, to okoma du temps des juges te pona ufite. Tika nebi se vini ni chose. Na fanji mukolo mu na bureau. Nako 3 journalistes bazali bande. Mu uya RTNC, mu kwaza sukia digital, mu sukia télé 50. Nabi o na 2 ya presse écrite. Nabi baya. O no tolingi yo en tant que pasteur. Ya ACK, au sa position, ya ACK, na makambuske zoleka na entre FCC cash. Na tuningai passer ACK, na sa position ACK. Monsieur papa, au bunginzela. Au moni, so comme na maison comme na bandal. Oh non, vous êtes influent nabi non. Yondo zomo nanga influent. Na za influenté. Muto ko sa position ACK. So comme na maison mina bandal tuna avenue Mavungu numéro 2 ho toke kuna zolinga oyamba bisote na ba so ya boy oyamba bino so ke position aseka izate bokende bado baka na chiluba kutongushilanga na mishi c'est-à-dire que batumi bade bazo tuta na liboka bokoki ko belise biloko wana te so ke boza otuta turu aturte so ki nzete ya libo ya we ezokita ya yo ifwe na likolo na tangu ya yo pe bandi okita ya ye fwe bande na tangu ya yekeli no mun pu
ndio mone batumi bale bazotuta pondu ti pondu esale nini ebele mais soki bino nyonso mibale bozotya te mbala moko ekokoma na se ali bote ebanda okale tuta ni poa ti bokolemba bande una vie il y a des décisions qu'une femme mariée ne peut pas prendre akoloba non wana eza mwinshi ya mobali yango nde fo ekita yanga eza likolo mwinshi eza nzete aliboka serviteur en église te ya ata bato basepeli bazobwa elombongo soko loba nde pasteur na biso ayebisaka biso Jésus atikala koloba jamais je fais tout ceci par moi-même non Père je te rends grâce de ce que tu m'as toujours exaucé je savais que tu m'exauces toujours mais si je dois prier c'est à cause de ceux qui m'entourent qu'ils sachent que je ne fais pas ceci par moi-même que je fais tout ceci par celui qui m'a parce que si ngana le biteke Jiji teya Jiji okoteye te mengande na pension nzela ukomi wona yebisa bino ndenge nini Yesu alinga ya na mukili suki nzamba pere tinde yete ngana bali yote na fanyisio na ndako yo linga koma mwasi ali balo bando kuzoba decision na ndako Bosala kabiloko wana te soko ofanja kenda kunewe marisha kabongo en tout cas eza dépotoir en tout cas bozo bika nanda umu pyramide renversée oui et Dieu n'est pas dedans mi bale bele bazo kouf pour ne kozanga ko garder position na mariage et les gens pensent que si je vais faire ça na ko bima dictateur na zo se vino boy même bato apoto bozo landa ngai bo sepela bo silika libale ya démocratie ezalaka te bata démocratie na bible ezalaka te soki démocratie ko tina mariage nzamba tiki ozala nzamba femmes soyez de même soumises à vos maris comme l'église est soumise au Seigneur. Jamais l'église est au place à Yesu. Bible dit que l'église est le corps et Jésus est la tête du corps. Pour dire que dans un mariage, l'homme est la tête et la femme c'est le corps. Jamais. Soit qu'il la tête, et ça l'icolote, nous autres otambula na balabala. Omonika mutu mukazo tambula mutu na se alipeka mutu ezo atombole mutu ekangami na se alipeka ayo azo mata na taxi okufu yo taxi meno hotelem ozo kimani mais asa mubimba mutu ndeza ebimeli nde na se alipeka et changer place il faut être là wapi suko yo mwasi alibalo zo landa ngai mutu amobali neza awapi na genou ocha na genou pona poto oche mubali na genou pona poto ou bien pona français belé ozana nguna muno nde mubali omi na genou bien po uchi na famille mbongo mubali uchi na famille pauvre boluka ki mateyo pona nini mubali ya yuma aza jinye ya kusala na église te ndenga bofanjao oza yuma oza initile na ndako bagangelaka yo na ndako atumoma ofukamaka yo ozoya na église awa voici le makotsanga na intercession yo ozawa bibima kana ocho na intercession Nebisibinoke ba bebisire nga journée hier mardi na yambi couple moko koko taka nazo kota na église na bande kina ko ebisa ba serviteur ba bebisire nga journée ba tu ne papa nini na yambi couple moko bebisire nga journée mobala yena mwasi ba fanje mobala ba papa cette femme soka simbi ko finga ngai papa abani bolele
azofinga ngai papa moyen te abanye na ufinga bapara na ngai babalani na province lero babalaki mwasi ayaki ofanda na nanda kwa bapara mobali so bapara mobali baza bato apasi nzoka nde pona kolamba bado ba matiti bazo makale zate matiti bazo renforcer na sanini tibilo ebeli mwasi so azofinga mobali bapara ba pauvre balamba na matiti lungo sana nanga batanga mbali batanga peyo mobali ake plus le alobi papa afinga ngai même que na dambali atina te na kolo bebilo mususu te ba mama bafanyi na ba papa même lele na anaona santa kwelo ote mobali abandu papa asante na ngai no ote papa est-ce que yoga est-ce que elle peut me dire ça il fallait qu'elle me dise ça oh. Natuni sikoi natuni nabalu natuni mwasi boza na bana combien 4 mais sikoyo osante elote bakomi 4 ndenge ofande lipenini ifoaluka oya ya mbinga koleka ngai nasuke na elote bo comprendre papa teyeye na mbala mo una lebi mwana mbala wa bebisele nga journée ngana mbala bebisele nga mateye sil toko balobi aba bebisele mateye bebi mbala mo leka na se rappeler lelo an tele mbali ko toko balobi e bebisinga na moral mbala moko oh non mukanda na nzambe zopesa comme critère pour mobali akamba église azala d'abord a maintenir kanda une na discipline nde na sema yo kamba église parce que église eza lokola mwasi église lokola famille tes enfants tu ne sais pas les maîtriser ta femme tu ne sais pas l'éduquer tu veux éduquer l'église du Seigneur au moni, quelque chose. Peut-être tu peux me trouver un mauvais mari. Peut-être je suis plus bon que celui que tu connais là. Mais entre nous, bébé azananda, bébé tozana bébé na mbeto, mwana bébé. Ngana za mubali nalala mke na la mukaka. Moi si nanga des fois akosituka. Akutina sina changer bébé couche. Na utikusha opola na longo na che poudre na si uchimushu na kangi pe ba pense bien. Atuni ni te mwana kushe pole ina changer. Azongi alali. Na sala ngunga moko. Kuyo omeka utinda ngate. Ya suko mukolo musu na fanjo. Voici l'homme. Uko changer mwana d'abord courage wana na botelema na sirinati te oko meka te mama tika na sala makamu ndenga nangamo tu peux être malade je vois que tu es malade na otoka mai na chielo kende osokola mais na zoka bien te belanga na marchela ngana douche na oche lisusu te okende uluka bande unoba ocha woni boyiko woni bilo apamba boyiko wana nde nini hapo nde ki civilisation sade na yo monela wana sale ubilo wana na ozo mwa bobe na yo monela buka yende ngomvunga ibotele bana sili ena ba mama mususu ozo mwa bobe na yo mokona ndako mwa bobe na yo omvuka kayende ngomvunga ayewana mimbeli nyoso omvuka bango te bokeba na bino au nom de Jésus. Na lobi 3 fois au nom de Jésus. Poni bilo apamba boyiko. Nini yango? Ndesuki na boyo kopesa nga bizu te fanda nango. Oh. Bon lere na kola kana banda ozanga bizu. Na kola te boni bilo apamba. Na siriki mape oh. Botelema. Bizu. Nde kolisa ka moto. Poni bilo apamba bo.
bote na kantique na siliki te soki ba mvutaka yo na ndako yo suka na ndako na yo komeka kuti koloba na église out mobobe kantique Sembola loboko, sembola loboko, Yesu sembola loboko, sembola loboko, sembola loboko. Mama zana bana tozo kende kilta dimanche azo sokola bana alatisa bana asala boy Natali erezo kende bimisa libaya na yo ese bluza nona repasele yo donc les autres je le fais et je peux le faire. Ce n'est pas un péché. Oye na minute anu kuchina zo repasser libaya ya mwasi na ngai koloba teke ba monela ngai ngai nde na lobi pesa ngai na repasser ozo bongisa ba to gagner area okende prière na za yuma tena mwasa dominer ngai te mais na ko vendre te na zo tala TV na ngai oye na libaya ke pardon repasser le ngai yoka moni bino ba maman une fois ok s'il te plaît j'ai pas accepté une fois nazui moi si à mesanaka une fois au salang lobi au monde sous s'il te plaît lobi li sous je t'en prie lobi kuna si tu peux le vouloir abani ko changer ba au nom de Jésus. Sans la prière, Yébi sans zambe. Ah, les là la femme samaritaine. Au lobby naye, aux 6. Bangonyo su bazami bale na yote. Ya yaza iwapi. Tuna su onzam. Tu as eu 6. Même celui que tu as maintenant n'est pas ton mari. Mais il y a Yazalaki Wapi. Tout Nzambe. L'homme de ma vie. La femme de ma vie. Où se trouve-t-il? Tendez le bon au Seigneur. J'ai commencé par l'homme ou la femme de ma vie. C'est pourquoi j'ai dit où se trouve-t-il? Parce que j'ai pris les deux. Ça la prière. Zamba kitisa lobo onaye akende ko bimisa ya taba finyika ye na cercueil soki yope obala mupanzi o ya yote zo ande uzo mupanzi ya batu ya vie Clément de ozana vie Clément tikala una zolo o mupanzi na ye yo zo ya vie Clément ah webike ta etrahir lelo lobi na zo kota na bino na Bible tokomona mabala na Bible libale mwasi abandana mobali mususu après aye osuka na mobali mususu pe ozotala entre les deux autres trouver que oya abandana yewan ce n'était pas son mari oya mibale place aye osuka nda aye se retrouver entre les deux qui était le vrai mari nde place polémique ekoya toi tu crois que libale nyonso muto ça c'est son mariage point. Akambozoya mambo masobele sala prière to sambele na ombo na Jésus. Sembola loboko, sembola loboko, sembola loboko, Sala prière. Sembola loboko, sembola loboko, sembola loboko, sembola loboko, Yesu sembola loboko, Sambele frère. Yesu sembola loboko na yo, sembola loboko, Yesu sembola loboko, sembola loboko, Yesu sembola loboko. Sambela, oteleko zo sambela te. Yesu sembola loboko, sembola loboko, Yesu sembola loboko, sembola loboko, Yesu sembola loboko, sembola loboko, loba na bika,
Lobana bika, Yesu lobana bika, lobana bika, lobana bika, lobana bika, Yesu lobana bika, lobana bika, oh sembala loboko, sembala loboko, Yesu sembala loboko, sembala loboko, Yesu sembala loboko, sembala loboko, Yahweh loboko, Yesu sembala loboko, sembala loboko. Sukanga ye, Yahweh sukanga ye, sukanga ye, Yahweh sukanga ye, namoko na kokite Yahweh, sukanga ye, namoko na kokite Yahweh, sukanga Yahweh sukanga ye, Yahweh sukanga ye, Yahweh sukanga ye, namoko na kokite Yahweh. Moko na kokite Yahweh, sukanga, sukanga ye, Yahweh sukanga ye, sukanga ye, Yahweh sukanga ye, ai moko na kokite Yahweh, sukanga ye, ai moko na kokite Yahweh, sukanga, Yahweh sukanga ye, sukanga ye, Yahweh sukanga, Papa sukanga ye, sukanga ye, Yahweh sukanga ye, ai moko na kokite Yahweh, sukanga ye, ai moko na kokite Yahweh, sukanga. Ona ngai moko kabe ona kokite, ona ngai moko kabe ona kokite, yaga sukanga kati na mokio yo, yaga sukanga kati na mokio, oh kama kachie, kama Yesu, oh kama Yesu, oh kama Yesu, kama Yesu, Unguluka mudike kadiani yese, unguluka mudike kadiani yese, unguluka mudike kadiani salaiwade, unguluka mudike kadiani yese, Yahweh sukanga ye, Yahweh sukanga, Mama sukanga ye, Yahweh sukanga, kai moko na kokite Yahweh, sukanga, kai moko na kokite Yahweh, Mama sukanga ye, Yahweh sukanga, Yahweh sukanga ye, Yahweh sukanga, kai moko na kokite Yahweh, kai moko na kokite Yahweh, hallelujah, Hosanna na Yahweh. Yoka nazolinga ndembo telemi nazobondelo na komboneso oyebi musala tozana dimanche oyebi musala ya dimanche tamsu yoza ilobite tamsu obimaki avant omoni ko bima avant okorekereta kana vie na yo musala moko esalemi lobi awo et il y a même des témoignages pour ça musala wane osalema dimanche awo culte à dimanche ezali culte ya prière ya lamentation. Totira ngona Joël 2, chapitre 2, verset 17. Qu'entre le portique et l'autel plaire les sacrificateurs, serviteurs de l'Éternel. C'est-à-dire que dimanche, mutunyos akolungwa na kiti, akolungwa na ban, tokobima na ba couloir, na ba portique, na ba couloir. Entre le portique et l'autel, okolela, okosopa moteme panazam. Pourquoi ngai fona yo isamasoni? Donc on peut ça verset tozana. C'est pourquoi dimanche à tao ngana ya prière à poko te sala na no for sala na to na poko ko continuer komba me kuzanga na kilta tongo te me mabana to ko tuna nzambe ozokende na vie modèle wana ti wapi ane bande ile tije dans 2 jours
tozana mois de mai. Tokende kashikachi ane. Ane wezo aussi. Tobanda mususu. Et comme nini? Au Bible, na vie à Anne, chaque année, c'était toujours comme ça. Anne, chaque année, l'année était ainsi. So, à quel temple la zone banda fingier. À quel temple la zone banda fingier. Et chaque année, l'année était ainsi. Jamais. Pour nous, aux allées kate. Il faut chaque année, ma camboué varia. Chaque mois, ma camboué change. En tout cas, le dimanche, dans ce point de l'eau, il y a un tour, il y a avant. Aux même place. Parce que ce qu'on y a en retard, on va au Abamba. Il y a avant. Et puis, quand on va au San, au moins le dimanche, on va au Salé. Mais pour l'instant, nous avons besoin, nous avons le même rythme. C'est même les abongo. Tiwap. Nous avons tiwap. Rythme, nous avons tiwap. Aux autres symboles, nous avons je voudrais que vous les liboson ensemble. Tout le monde nous avons ya benga yo au. Nous avons ya akuten sisa yo na voici l'homme. Nathalie siyoke. Koya lelo ufanjao. Ngai na komi kote ya yo. Des fois peut-être même ndengo fanjao. O comprendre même ndenge salimate. Eza na bato. Na kutanande umukwa fanda ana komina inchasa na baraka. Asambela wote. Ayeko déménager ke ipen. Ndena sima banju kolande biso na radio. Azoni na mete zo toucher yo. O passer na awapi. Na suko kalembele msipitano o. Église au place on a dit quoi? Bato ma ele loin. Nde mate ya boy. Suka yo suka na oye prière. Azo yebsanga papa na ze ipembeni na sambela wate. Je viens vous découvrir les na ome musi. Nebsenge nde tangu na nzambi pona yo. Tangu na nzambi okipona yo. Na utana pe na famille mu bazana aseka ya France. Baza ana famille na banga bazana baraka. Ba fanda ti bakende poto basambela wate. Bakomina poto bakomi banjimi avosilo. Akomisuko kosenga ba onyo subaza bokende na kalembele bali wa boni boyiko. Yo zala ka oke unate komina poto tinde bis. Na biso bato alubi na découvrir oyo bokende akuna. Pa ebisi bango sukubo boy bo fanda. Mutoto na ngailo ute. Bakoma ko yawo. Kaso bakanga banga yo boy. Bakoma ko yawo. O boy bakangi banga. Sakana ko. Tikanza amba pambula yo. Simba elo umukuna mabuku. Yebisa nzamba. Tiwapi. Tunaka nzambe. Boye tiwapi. Nazo kenda na vie yangu ndenge nini. Nazo comprendre le côté. Ça m'échappe. Je n'arrive plus à contrôler ma vie. Je ne maîtrise rien. Bana bazo kol. Musale ya malonge zate. Musale ya malonge zate. Lobi bako bande université. Nzambe. Na osuka wapi. Il faut bande nyoso basila na libum. Aussi se obota na kilokate. Jamais. Ça la prière. To sambele na ombo na Jésus. Moyokilo sambo ya Sambela. na bikamwa. Kobi makavana lo yengete pomoni mutozobi. Makamso ya kitoke tikalo kusele maneti lobi. Ebele barata. Papa na ye lisusu komi kwaka na samba kolobo ya wesambe. Yawe na poko lelo Yesu sambe. Na yoko so papizo liboso ya wesambe. Sambe oya sisaka bato. Sambe oya pambo la kamato. Sambe oya tobo la kamato. Hey Yesu sambe na bikamwa. Yawe elonga na ngai. Yawe makasi na ngai. Papa sembolo moko ya bobo na ngai. Yawe sembolo moko ya bobo na ngai. Papa souffrance oye umeli yawe sambe. Yawe serite oye Yesu. Umeli Yesu. Papa bana na bala sambe. Wapi mabota Yesu. Bana na bala yawe sambe. Mabote pate papa. Aseme kwa koma kochola ngai sambe. Hey yawe sambe na bikamwa. Papa na ngatelema. Elonga na ngatelema. Elika na ngatelema. Makasi na ngatelema. Elokobele sambe na bikamwa. Elokobele elonga na nga. Sambe pambo la kamato. Sambe oya pambo la kasalomo. Hey Yesu sambe oza wapi. Papa na goza wapi. Elonga na goza wapi. Elika na goza wapi. Na melodi ya wesambe na bikamwa. Yawe semelo loboko na yo. Yawe semelo loboko na yo. Papa bote komi kosina Yesu. Sambe oza wapi. Papa bote komi kosina Sambe. Yesu oza wapi. Papa bote komi kosina. Yawe sambe telema. Elonga na telema. Elika na telema. Yawe sambe na bikamwa. Papa kuwa na moti sambe. Na ife na moto sambe. Awe kuwa na moti sambe. Na ife na
Sembola loboko na bomona na Yesu. Vanda na se.